La thème de biso ezali boye. Nzambe azali nani? Est-ce que Nzambe oyo ozotala nga to ngani nazali koloba azali mundele to azali moto mwendo? Maloba omboka yo papa. Molili kimba. Omona bakongola baoso sangisi dialuma na diang ebi melo kaka moko. Eza coïncidence tekeba, eza lolenge na bango bongo Nzambe. Ozo krani na eba ke ne ba développer ba ba makambo nini ezali wana. Atiki nzoto apamba meliso kotala moko kanga makilezo tambola. Suki ebota ba bokata coiffure TV za radio. Kokanisa te question de gitsi mbangise o ba makambo que l'état eza bien assise. So ezaki lokuta ba okanga ngote ba kokanga yango eza origine. Mais ceux qui ba fukami ba pote ko ba yebitima. Ba kozongisa nzoto na ye tango akokabola nzoto na molimo. Abotami na libota ya tata dialunga. Maman azalaki na mokumba amoni pasa kobota adomiti mwana na bakobenga ina kimbangu mais kiangani parce que abotami na tata nani kianga mais kombo na kimbangu soki za lokuta to kotala pour ça sa mwana wana akokola kaka nzinga ba tata na ye initiation yango babenga biso tozana école ya initiation tozana école ko kelene telo alindeleke ako respecter amour mais contrat wana ezo sila na centenaire. Et c'est ici parce que centenaire na bango lelo suka on va fêter bando qui vont fêter suka na lelo. Voilà ko kalinga e ko changer na tana biso komi showbiz. VO on modèle aza kombo asika. Avant za la kingani il faut na koma mobala kingani. De quoi ko ça on a kimba non. Na de il faut za la célèbre il faut ndimaka ka pédophilie. Yo moni ni ngomba. Et ça pour engager ngate ngano to landaki na ba TV5 au monument que papu wa Roma andimi mariage à bagay. Baté pour ça là c'est toute la première fois na Abu Dhabi contrat ya partenariat na premier imam na Abu Dhabi. Les seules églises qui ont quitté le kimbanisme. Ba chose grave fallait ni bali basi na basi ba ko ata ko comprendre bino. So ça pour na sentiment sexuel. Baté ko zambua bandimi na bango mbwa abala moto peut-être on a pas beaucoup peut-être que ça moi bien non basali ba objet ba copie peut-être on go lo baba te bon ça ndele monika ka biso to des européens bon to komi na bana poto et tout et silité basali ke mundo komi ko bala na esprit batie ba mai na mapango na bango batie ba semo ko na bango omona mosi moka ka domina mibali mosi moka ka changer na mibali aboti na watiki ozo ko bonne était moi sur na pouvoir nina ko gangela libali ko tso to ababatu c'était soko ikende vas-y bana misatu baki na mokumba tata ki mama pesi référence tata diangenda basali transfiguration na tata na ceux qui baye ko yamba na ba yamba na mokete basali ki pourquoi moi na suka aba ko diriger lingomba et ça normal te na ninga musu mais ba pesi parce que yende tata na bango. Ce qui t'a dit que bala enseignement exhibition que monta kopona moi si nani tata diangena on va décider à moi. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingele's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Na memele bino isolo moga go beza nakuta nina shende moko ele kiba shende nyoso na mona na YouTube émission ya bien bagago ya bien ba théâtre ya bien yoso ya malamu oyo papa koki kotala na bana eza wapyo tunangana yebisa yo shenango eza ya nanyo tunangana sosolisa yo masolwango eza ya nanyo Landry Kingelejo Landry Kingelejo makambo ya solo eza awa Landry Kingelejo makaga ya solo eza awa Landry masolo ya solo kuna teo abonnez-vous massivement abonnez-vous kobosana teo abonnez-vous mwana mama nyese tulenge nyange
yaya Clovis, yaya Brunelle, yaya Annabelle, yaya Gladys, le Alfred, le Kaneneo, le Kakageo. No kwa Kevin, no kwa Kesiae, no kwa Armelio. Papa Gradie, papa Paraclet, papa Banebele. Le pot de maman Gilles Vakingelese. La souffrance est répandue dans le monde entier. Oh Dieu, moi, il est noir, il n'est pas si et délivre notre monde de la souffrance. La souffrance est répandue dans le monde entier. Oh Dieu noir, il est noir, il n'est pas si blanc. ezali na ngai esengo nayebi ke bozali kolanda ngai bisika nyonso na Afrique, na Europe, na Asie, na Océanique. Topesi bayiponso balandaka dete Landry Kingelezi mwana ya mama Anese Tulenge na mituna na bino mpe biyano na bango. Lelo toko découvrir artiste moko ya munene, artiste Loanga Graciano Masamba. Ngai kutu témoin na lobate mema biso toleka. Masila mfumu ya lusongamo Ibeno kibeni lwamo Batemukumateno kwe Centenaire. Le 6 avril 1921 Papa abandaki mosala na ye ezali cérémonie moko munene tokoka kosala kasi soko totali banda le 6 avril 1921 tokomi na 100 ans likambo nini mpenza wana bozala komona na kama ndenge wana soki ezalaki ngai nini nabimisi yango te kasi nzambe ake kobimisa yango na moto mosusu abimisi mbuma atake ye biso tikali pembeni arbitre tozala kotalaka tolinga toyiba kimbangisa akomona fete yango ndenge nini bamususu bisusu kasi bamususu ya solo malamu de tozala na likanisi na fete oyo centenaire bato mingi basepeli na yango sikasikawa ekamati extension bon moto oyo akoya koloba ete toboyi fete wana bakoyokela ye lisusu te moto moko kaka abimisaki yango ndenge moto moko abimisi yango nende ebimisi likambo monene
sikawa batu bantu centenaire pona nini ntina nanga yezali wana ndeto sengi de kambu oya mpase na mutu mwido centenaire 100 ans bokana fuate bosenga kimiana tata nzambe akosaka te akosalisa bino bakoseka biso me bino bozali boma pokana kosenga likama ndenge wana orke ntina ezali ata likanisi moko eza na biso wana te soko ndenge nini wana centenaire tozali na fete monene pamba te ezali naissance na biso kasi tokamati yango totie yango na libenga ntina ezali centenaire oye centenaire oye donc inspiration ya tata nzambe ezalaka na bato oyo alingaka biso tozali etele na mine quatrième génération na mokanda mo tata nzambe totangi ete ngai na kupesa itumbu na bana batata na bana na bino banda etene liboso ya mibale ya misatu ki ya mine etozali justement biso ya mine ebalibaka na biso mbala na mbala ya mitano ezali te donc ngai na ye tokutama na etango etumbu ebongo etumbu ekosila mokono nini etumbu na biso esili batata bamama sepela oye centenaire oye centenaire oye il faut un nouveau départ le 6 avril kimbango asali likambo yango na balobi ete oyo bakotosa banda première jusqu'à 1000 bato wana bakosepela kasi bato yango banani centenaire oye centenaire oye nye batata bamama nakamata exemple ya yo moko yo nde kokomonana te akata koloba nkuba simo kimbango epai wapi me tokundami na sika moko ntango nazala kotunga ya l'aéroport ya njili oyo baavion munene ezali kokweyaka me ntango natalaka ndenge na beto batiaki makanisa na ngai makei na bia ya solo ndenge oyo ndo bakundelaki papa po atia mwanana te ndenge ya beto wana pamba te profondeur ezali na beto wana ya ndenge mosusu ndenge wana nde bakundelaki yo kuna na Tanganyika ntango bakendaki kobwaka papa na ebale batie na cercueil ale moto mpe lufundo eleki tosi tolembi na biso il faut tokona kobwaka yeko ale bakamati na kwo kuna basi baprepare déjà gris bakubwaka boyo te nde babwaka pu wana baboyi bakamati bakata chene bakangi ale bakumi esika wana ale baya kokita ezala kokita batali ti pamba te ebale wana soko otali na se osala komonaka te na se mpenza na zelo me ntango oyo bakitisi bamoni boni bon tolongola chaine balongoli chaine na bango batali etikala kaka esika wana lelo esili na ye boni nde ya solo tomoni mpenza tokenda na biso ntango bakamati jibu fo baya kokuta bakumi nano na meme basali nano meme 5 kilometre te baya kokuta bato batundi na kati esika likambo nini awa likambo nini bozala kati simo kimbako bazala koteya nani centenaire oye centenaire ye wapi ni ya solo ye wana kukuta aza kuteya kawini tekasi oyo tobwakaka na ebali nani wana
ba mususu do tete il faut to kanga ye ba kanyi ye bien ndi mena ye kaka ba to junga kuna to kana na utala sanduku ba na utala kuna sanduku zalo kwa sika ba tala mtu acheke na sanduku iyo iyo kimbangu iyo zali nani mena zele kama mtu lokola iyo me to chiaje kana kati na sanduku ale sika yo kukitaka na kamata sanduku wana tanga bobo kaga ngamu tatine kibino kama tane bisu sanduku wana pamba te zali soni na bisu ne pande tena la sabino kana kukitana ngako nate ale bima wo e kumi wana na basta libanda sika waba mundele mayela masili balubi solo muto to kusala yidi susu moyite to kuteka kai yemo ko nzambe akuboma ye une goutte d'eau dans l'océan mokeka kawana kitsaka une goutte e boko soko akabataka kantine mobimba bwakake une goutte d'eau et secouer le monde. Le 24 avril 1942 kuna na lubumashi bamundele tanga bamona kete ale Hitler ndenga zale kukende bango bamonika kande moyen de sous-socialité kati soko Hitler azi mutoyo biso moyen de société to sala mutoyo ndenge nini ba banda lelo to chia kai batunga ba bande ko chia kai tunga na tongo moko na 10h moko midi 15h 18h 20h 22h toujours tunga poate ya sala nini akufa bele mokolowana le 24 avril 1942 bakangi papa simoki makona na bomo azara kusala kabatour na ye asali de bele mokolowana bakangi kona na bomo balubi to kangi kimbango beni ndenge ni motikila kije gouverneur général Yunger sewa siriki lubi makamende ndenge ni bili motika mutu ndenge bo ye kimbango azali kakawa kasina bomo bakangi yete no bakangi na bomo mutu mususu mundela zaka tembenien ba oyo bato mayele bakai kuna ya solo ye kaka batina mina na ile za vitu vile bakai kutala ye kaka azali bikakawa ebo kuna o mutu nani wana balala na butu ale na porte en fer akende kina yango soko isika nini ya bimina ke bilamba misatu kalaki batata ba mama kobusa na te di kamana salaka na 1966 tangu tufunga kinda kwanza mbele matete di kambuana izalaki na 48 tango yeso amoni ete ya solo kimbangu yo memaki le posomoko ya passe ngai na moni ete moyen de susute malamu nde yo yaka kuzofungula alibi to kanaka mbula tukumisatu mendenge nini soko na 10 na 50 wana nenda kuya kasi avant na kuya te bomona kima kama na sala kina 66 na bufungula nda kwa nzambe meto yibaki ntina wana te orke nzambe akosaka te baponi yo tunga eloko ya suka yango na uzana pasi boyo pamba te papa somoki mbangu sola moni pasi na ibite kasi pamba te mema ki solo elungisa ki yete solo elungisi ye lelo yo nangai to benga mi bara papa somoki mbangu wakimbangisa baloni tata somoki mbangu na sena beton kasi abimi na ye wana nini yo nangai kaka ujunga na isika na yo ebongo bispa tutundimini ye diboso ba mama mikala bandimini ye bake kumona pasi ba bomi bangwi bele kasi batikite ebiso lani ba mama mikala tazali 4e génération tolani ba mama mikala na simana bango kwa teto tela masailoko yango me ekukaka na kuzala na bisu ete ndebo tamule na bisu na tango yo tozali kokanda na centenaire malamu nde tokuta na moi loko ya poids tozala même vie de to présenter na nzambe te malamu nde tozala tokanda na richesse nyonso tu tokenda kopesa yango yo papa
biso bana ne solo tumunda ke tumba kati yango to landa ke penza batambe ne ya solo pati ya sepela ala kitete hôtel il faut te prouver que papa na biso to kuninga kaye ezai ba ete to sala ki liboso to kuma ke le dernier sika wa nzambe ajungi sili biso oyo ya biso donc esika wana to sala bana na bulingo to sala bana na mibeko to sala bana na misala 4e génération suka na likambo to sala ka batuna boloko kasi boloko na biso isila gati yango to ibi yango malamu le 6 avril 1921 boloko na biso isila to bimi na dibulu pambote singa wana babakila kabiso nde ko bimisa ta mutu moko te kasi to bimi to zalaka na biso na dibulu kansi sika wa nzambe na biso alingi biso mingi apesi ndakisa ndenge nzambe apesi ndakisa na yo na ngai alors malamu nde to tambola ndenge elingi ye 4e génération oh sika wa ndenge to sali démarrage banda na première jusqu'à 1000 génération nzambe akulimisa nzambe akuzana na biso orke epona bikaka biso nde to sala masala wana soko to kamati banzembo tambo soba za ko yemba kanzembo biso ko mona kango iloko pamba to yiba nano ko yemba so to banzembo na biso tango yo richesse moko zali kuna na kati na nzembo soko tambo sito vanda kati na ndaku ale na BBC ya registrer na poni nzembo na chi ebe tango to meka nano ko sala commenter na sika na mama to moni mais alors vraiment nzambe azana biso musikate kasi pana mutu na biso makasi yango na tuto komana na kende tuzale musika na tata nzambe pamba te tuzala kabato na mibe kote tango na biso yango oyo malamu nde tokola pamba te di kambu ekuzala kana tango na yango baninga na biso tozala solo bana papa simoki mbangu bandimi bateyi baselo bapaseur tozala solo bana papa simoki mbangu na bijali na ye le 6 avril dikamo ebimi ebe na ba mouvement nyonso tuza na biso ndenge tosali mosala na biso en tout cas récompense ya tata nzambe ekozanga te donc bobanga na bino te kusanza koni bina kabili yako basusi batu bamo kitu sa mutima na bino totala kaka sika tozala kokende to persévérer to komi na centenaire bobanga na biso te bobanga na bino te tokolonga na biso timbangisi oye enfin tika tobongisaka ka fête na biso le 6 avril tokotala soko likambo nini ekosalama après tokokani il faut tokata nyoka wana motu centenaire oye centenaire oye Centenaire oye Centenaire oye ba mama batata na kanisi bozana isengo te ngai na kukia wana isengo une goutte d'eau dans l'océan. Mukeka kawana kitsaka une goutte. Et bon soka kabataka kantine mobimba bwakaka. Une goutte d'eau. Et c'est quoi le monde? Centenaire oye Centenaire oye
Tu t'étonnes de voir un village sans école, sans médecin. En Afrique, on ouvre une école quand les grosses compagnies coloniales ont besoin de comptables. On envoie un médecin quand les grosses compagnies coloniales risquent de manquer de main-d'œuvre. Et ce village a encore de la chance dans sa misère. Il est en paix. Regarde ceux qui guettent les villages africains. Ici se trouvait le village de Palaka, dans le nord de la Côte d'Ivoire. Le chef du village n'a pu payer un reliquat d'impôt, 3700 francs. Le 27 février 1949, à 5 heures du matin, les troupes sont venues. Elles ont cerné le village. Elles ont tiré. Elles ont brûlé. Elles ont tué. Ici, le chef de village, Sikali Ouattara, a été enfumé et abattu d'une balle dans la nuque, d'une balle française. Ici, une enfant de 7 mois a été tuée, une balle française lui a fait sauter le crâne. Ici, du sang sur le mur, une femme enceinte est venue mourir, 2 balles françaises dans le ventre. Sous cette terre d'Afrique, 4 cadavres, 3 hommes, une femme, assassinés en notre nom à nous, gens de France. Tu t'étonnes, les cases brûlées, les habitants massacrés, le bétail abattu pourrissant au soleil, ce n'est pas l'image officielle de la colonisation. Amis, la colonisation, ici comme partout, c'est le règne des vautours. Et les vautours qui se partagent l'Afrique ont des noms. Société commerciale de l'Ouest africain, 650 millions de bénéfices en 1949. Compagnie française de l'Afrique occidentale, 365 millions de bénéfices en 1949. Davom, 180 millions de bénéfices. L'Africaine française, le Niger français, la Compagnie française de la Côte d'Ivoire, c'est le trust anglo-saxon Unilever, 11 milliards 500 millions de bénéfices en une année, 40 millions par jour volés aux Africains. En échange, ces missionnaires du commerce ont introduit le progrès en Afrique. Le progrès. Voici le célèbre barrage de Markala Sansanding sur le Niger. Une turbine fournit de l'électricité aux maisons des Blancs. Mais il n'y a pas d'électricité pour ouvrir les vannes devant les péniches des grandes compagnies coloniales, car la sueur des Noirs à 50 francs par jour revient moins cher que l'installation et l'entretien d'une turbine. Il paraît qu'il existe, au-delà des mers, des rouleaux compresseurs qui sont des machines fort utiles pour faire les routes. Mais en Afrique, pas besoin de rouleaux compresseurs. Les Noirs reviennent moins cher. Dans les champs de mil, dans les champs de coton, dans les champs d'arachides, les femmes noires, les enfants noirs travaillent. Les revenus de l'Osieur et d'Unilever montent en flèche. Perfectionner l'équipement, à quoi bon? Une machine ferait le travail de 20 noirs, bien sûr, mais 20 noirs à 50 francs par jour reviennent moins cher qu'une machine. Alors usons le noir. D'ailleurs, le forgeron est sur place pour réparer les instruments et pour en fabriquer d'autres. Et ses fils peuvent l'aider. Une école? Pas besoin de savoir lire pour faire marcher ce soufflet 16 heures par jour. Et les Noirs travaillent dans les plantations. Les Noirs travaillent dans la forêt. Pour 50 francs par jour. Les richesses d'Afrique s'accumulent. Un proverbe soudanais dit « Quand le bousier roule sa boule, il peine, mais c'est pour garnir son grenier ».
les Noirs peinent sous le soleil d'Afrique, c'est toujours pour garnir le coffre-fort des grosses compagnies coloniales. C'est toujours pour remplir les flancs de ces bateaux qui attendent pour s'en aller chargés de toute la sève africaine. En échange, il faut des volets pour la maison de monsieur l'administrateur. Pas sur la tête, une tête de noir et sale pour un volet d'administrateur. À bout de bras et plus vite. Une péniche de la compagnie s'est échouée sur un banc de sable. Pas besoin de remorqueur pour la déhaler. Les nègres sont moins chers que le mazout. Si l'un se noie ou se fait croquer par un caïman, on donnera 500 francs à sa veuve. Poussé sur les bambous pour 50 francs par jour. Depuis 1946, le travail forcé est aboli en Afrique noire, mais il faut payer l'impôt en argent liquide. Et tu as vu comment on traite les villages qui ne peuvent payer intégralement l'impôt. Pour avoir l'argent, un seul moyen, travailler pour la compagnie coloniale à 50 francs par jour. Et les Noirs poussent sur les perches, font glisser sur leurs fleuves les chargements de coton sans espoir de vêtements, les chargements de cacao sans espoir de goûter au chocolat, les chargements d'arachide sans espoir d'huile et de savon, les chargements d'okoumé et d'acajou sans espoir de meubles dans leurs cases. Là-bas, les bateaux attendent. Les grands bateaux des compagnies coloniales attendent dans le petit matin pour s'en aller emplis des produits de la terre des nègres, de la peine des nègres. Mais peu à peu, de Dakar à Brazzaville, d'Abidjan à Niamey, le peuple d'Afrique se dresse, s'unit, cherche les raisons de cette exploitation, de cette misère, de ces meurtres collectifs. Le peuple d'Afrique, s'appuyant sur la Constitution française, demande qu'on lui rende la terre qui lui a été volée par les compagnies coloniales, demande qu'on lui rende ses fils qu'on lui a arrachés pour les mener combattre leurs frères jaunes. Le peuple d'Afrique se dresse pacifiquement. Il réclame son dû. De Dakar à Brazzaville, d'Abidjan à Niamey, le peuple d'Afrique réclame. Mais il se heurte à une administration dont même un député MRP, l'abbé Boganda, a dit qu'elle était corrompue, raciste, machiavélique, qu'elle ne représentait pas la France mais commettait des crimes au nom de la France et de la civilisation. Et cette administration colonialiste répondra aux Africains comme elle a répondu aux Malgaches et aux Vietnamiens, par la force, la matraque, la prison, le fusil. Les camions militaires surgissent, semant partout la ruine et la mort. En notre nom, à nous, gens de France. Agboville, Dimbokro, Séguéla, Daloa, Boisflé, Kétékré, des ruines, des rafles, des fusillades et des noms de villes et villages sonnant aux Africains comme des oradours. La police est passée. Des ruines. Des rafles. Des fusillades. Ngo Bena tué à coups de crosse. Mbogoum assassiné lors d'une perquisition. Marine Guénaud morte des suites d'un interrogatoire de police. Et tant d'autres noms de martyrs sonnant aux Africains comme des Destiennes d'or, comme des Guy Moquet. L'administrateur aux jurés assassine sur son cercle. Le commandant Cuny brûle vif un de ses administrés. La ruine. Les arrestations. Les morts par dizaines. La police passe. Dans la prison de Bassam où croupissent 1000 Africains, Mamba Bakayoko est morte à 70 ans. Morte pour avoir lutté pour que les écoles et les hôpitaux remplacent les cours de prison. Pour que la machine serve à alléger la peine des hommes et non à préparer les voies stratégiques d'une nouvelle guerre. Pour que tous ces gosses puissent vivre en paix, puissent vivre libres et fiers. Mamba Bakayoko est morte pour que le peuple africain puisse connaître enfin le bonheur.
Mamba Bakayoko est morte. Mais tout le peuple africain a pris place près du peuple de France, dans le grand coude à coude des peuples pour la paix et le bonheur. D'Abidjan à Niamey, de Dakar à Brazzaville, le peuple de France et le peuple d'Afrique sont au coude à coude. Et cette place dans la lutte commune, le peuple africain la tiendra envers et contre tous jusqu'à ce que soit gagnée la bataille de la vie. Merci bandeko nyonso o balingaka dete Landry Kingelezi ndenge tolobaki kaka vraiment botindaki biso pa ya artiste Lwanga, artiste visuel awa tozali na musée beaucoup mona ye a se présenter beaucoup yeba eloko nini ye asalaka na kati na mokili mbote na yo artiste mbote mwana mboka mopanzi sanga tata kino boni santé na yo kimezali na ngoli ya grand sol mfata mokili. Merci matondi mingi na baibanso balandi biso esika epai ya papa Mpangi Konde na Paris azali vraiment lelo tozali kolobela thème na biso ezali boye nzambe azali nani est-ce que nzambe oyo ozotala ngai to ngai nazali koloba azali mundele to azali moto mwindu maloba omboka yo papa matondo papa na sepeli na motuna na yo mbote na balandi mbote na bayi culturel mbote na bayi ya diaspora pamba te bango nde bali kuna ndenge tata alobaki ete bakokenda te bakoyekola bakozonga mbote na sa divinité ya nzambe abongotelenge tata Simon Kimbangu kana grand boussole pour que ça présenter un argument monte guide aide papa Simon Kimbangu c'est de banana na epo yene mutawo pesa biso souffle de vie souffle ya inspiration nzambe abakoko na biso ngana zali tata Lwanga moko ya baye ya peu qui pezebi ya culture art ya mboka na libilo na musée Lwanga où ils ont hébergé na ba œuvre d'art antique et moderne ndenge bomoni na ba livre na ba symbole ya antiquité parce na wana tozali na centre de recherche d'art Kimbangu où tozala ba recherche approfondie où na fondaki yango précisément dans l'an 2010 et l'autre qui a 10 ans et carrière professionnelle en Allemagne a bandé dans l'an 2000 ans qui nous lelo na koki na 20 ans de carrière professionnelle on a évolué dans mboka ya Congo pe na mikili ya Afrika lolingi moko ba œuvre d'art na ngai etamboli mokili mobimba na kosala kaka mosala ya to ki pezeli na sepeli la question na bino pamba te ezali question moko to bato pe tomitunaka kasi biso tolukaki kosala ba recherche approfondie oyeba Afrique euti wapi mokili euti wapi osala na ngai misala ya art to kozala artiste sculpteur oyo nazalaki namoni koselimite te lokola ezalaki bador ine na foksaki yango kokende plus loin peinture sculpture malemalembe ya architecture etu babezo kofungwama ti ete kopesa ngai milisa bakoluka biso basunga po ete nakende koyekola archéologie oyo ezali donne aussi ya conservation na yango nakendaki kodécouvrir bamakambo to komona kokutana na oyo nga nakanisaki te mpe oyo nayebaki te alaka boyo koyeba source à travers mosala wana ya archéologie oyo ezali cette domaine ezolakisa bafruit ezolakisa vrai sens ya bomoto mpe ya humanité ya histoire na bafruit na badécouverte nzambe selon boso biselongi na ye na moyen âge et ntango mokili ezwi évolution ti moto akei nzambe azalaki na abstrait nzambe akomonana te mais référence oyo esali humanité eyeba nzambe eyeba kososola nzambe mpe nzambe apesa nkombo na ye eye selon baœuvre selon baculture selon évolution mondiale ndenge etamboli nde lelo boye koyeba nkombo ya nzambe na identité na ye ndenge alakisi na peuple oasalela bango baalliance mutu ati to bakoma na 21e siècle kasi na moyen âge nzambe apesaki référence ndenge elobi na bibilia ndenge elobi na kora ndenge elobi na mikanda nyonso to kotanga esanto me na kotikala mingi na kote archéologie pamba te basource nyonso outi kuna mokili ezalaki na forme te mokili ezalaki noir mokili ezalaki mabanga magma moindo
naissance wana tango ba calculer na ba millions d'années au eleki ba siècle na ba siècle chaque temps mokili fox amagement et kabola mabele biike tango biso na lolenge ko sosola ya pete ya ko baker ba continent ezaki ko kangama suivant na ba siècle eleki na ba tango eleki mabele fox ya magma volcan tremblement de terre et kabola biike ma continent. Tout le monde en Afrique, Azaka Bokamana en Amérique, ce que je veux le même climat, le même bilia, où ils n'avaient pas la puissance au coup dans la Brésil. C'est la nature à l'Inzambé. Tu es besoin de sous, na espèce, tu es besoin de sous, na ba maï, tu es besoin de ba moto, Nzamba est comme il a qui s'en a noir d'Artémis Moki, d'Asali Moto. Asali Moto a dit Bosso à Yambo. Azala lokola ye so ina jomwa bible to mikandesa wabi nzambe ta mosali moto alingi te mokile zala te moto bayokani moto azala lokola bango balia bazo bango na période c'est que nzambe ina ba département nzamba za unique nazali ko mikabola na ba esprit na ona ba secret divine moto asalami selon l'archéologie selon source na centre d'Afrique. Les premiers os, les baignons dans le dernier belé, mais la boutique à 5 600 000 ans, tant on va créer moto, à on a moqué Afrique, à moto abimi, dans le centre, dans la forêt équatoriale. Pourquoi? Parce que le climat, ils ont l'axabiso, la grotte, ils ont l'axabiso, l'outillage, ils ont l'axabiso, les civilisations moyen-âge, ils ont qui à on a centre. Température, climat, naissance, wana, ne permettait qu'il moto à vivre dans un environnement où ils ont qui aillent. Abandi koyeba kotaye libanga abandi koyeba kosala ndenge nini ya kotransformer libende abandi koyeba ndenge nini ya kotonga ndako ndenge nini ya kozipa nzoto na ye ndenge nini ya kobimisa mayele oyo babengi écriture mathématique ndenge nini ya kosala sculpture ya kotonga ndako ndenge nini abandi koevolue abandi kosepanouir nde moto alongwe awa na centre akiti na se amati likolo ake na nord sud consort moto wana nazoloba moyindo. Kasi soki na naissance déjà tout ça la moto za kwa biso akodimana ni moto liboso za ki noir eza prouver le lot to kokende to découvrir na ba détail c'est que nzambe pas za ki mundo mais nini la kisi que nzamba za mundo moto akei na mayele wana zwaki avani na mikili ya continent Europe na âge glacial ye mutatongi ye muto avandisi mayele etu avant peuple viking alt babima ye muto akei na aboti peau rouge peau jaune ba pognon se limina noir. Grâce à mélanine, grâce à pigment, on va na continent c'est long climat naie. Manque na ngode ko sala abima peau jaune, abima bota peau rouge et consort. Ndé asali développement de moni mokili et c'est créer et s'épanouir et utina ni bota moko. Kasi li bota wana nzamende aponaki bango asali na bango alliance. Développement ya mokili et ko sala ke moto tango akomi na maturité, akomi ko comprendre des connaissances universelles. Abandi sikoyo komeka. Or, nzambe alingaka moto atambola na matambi selon lolenge oyo ateli moto. Voilà moto tango yaki kobeba na bakoko na biso yango babeba nina nzambe akumutulendo. Nzambe akumutulendo bana kobelela ezali signe symbole ya puissance ya bokasi oyo nzambe ataki bango na mabele wana. Aye kobebisa nde moto akotika ro Kongo akotika plan na fleuve Nil. Donc, dans la région, on a un grand lac. Région grand lac, ils habitent aujourd'hui, les locaux au Berlin, dans la Kissibiso, à Kaboul, la frontière, mais toi, le même peuple, le même pays. Aïe pour développer nango, aïe pour matanango, l'empire Égypte, pour na sikoyo, aïe pour à fongo ami, pour ça la liberté, pour ça la pyramide, la chambre funéraire, aïe pour créer dans le cas de pigment, na remède africain ndeni ba koyi ko ambome momi na ba feuille na ba racine po ete moto atika la libela aye ko sala ba kilt aye ko koma nzambe basala ki nzambe bien sûr malgré la représentation ya nzambe pour mutu le ne pas moto akokota na bomba 4400 ans. Merci Matondi Mingi, maman Jeannette Malangi, maman sociale, vraiment oyoki ndenge artiste loanga ndenge azali ko décontir likambo esika moto moyindo auta. Ya solo yango wana ndenge toli koloba ete moto moyindo to nzambe azali moto moyindo to azali mondele.
Mais ici, dans le bina, nous avons un modèle à limiter. Vraiment. Non, modèle à limiter. Pour baïbanso balandaka biso balobaka ete nzambe ndenge tomona soko tali ata na balivre okomona nzambe batie ye mundele satana batie ye mutu mwindo eloko wana en tout cas ezomboye bandeko yango tokokenda otangi livre nana akomaki livre mutu akomaki yango mutu wana nana atindaki akoma livre historien wana nana ayebisaki mama azaki bongo yango tozongi na archéologie po ete tokopondre vraie source mundele abimi wapi pays oyo lelo ezali Mongolie soko okei okokuta yango ezali lelo na asiatique kasi pays wana nde peuple apte viking babimaki place oyo babotema kasi bakendaki kovandela selo nde bamonaki mpo na bango nalobi moto mwindo ntango ti mundele Chine bayayambo bavandaki wana baa bakoko na biso mindele bachinois baa bana na biso otala na civilisation na bavideo mosusu nga naza na ngwawa ya barecherche authentique okomona meme bamalgache okomona na bamongolie nde nalobi na tous les peuples là bakoko na bango baa banoir peuple maya banoir artiste vraiment en tout cas ofongoli parenthèse moko ya kitoko nasalaka mpe émission moko boye na kisantu na papa Matula vraiment napesi yo mbote esika ozali alobaki nanga mpe likambo wana te chinois azali baleki na biso na comprenaki te chinois azali na loposo pembe mais biso tozali na aboti na mama ya moto mwindo baboti mondele baboti albinos baboti jaune baboti oyo babengi ndundu babotaka nyonso eza scientifiquement eza sous débat osala te esi eza prouvé na balaboratoire et tout parce que un archéologue asalaka kaka toza na toza na balaser toza na bapareil ezolakisa naissance ya koyeba origine il y a chaque espèce, il y a chaque poisson, il y a chaque endroit. C'est ça, les sous-débattés. Alors, humanité, biso to boti yango. Sika, tango motomoye mondele abimi, manque ya antiquité, manque ya histoire, azalaki vraiment na ba repère te ya ye moko moto. Nde ayaki siko kosala o babengi immigration forcée. Soki akuti na Royaume-Uni, place les Angleterre, le bakoko na biso bavandaki wana. Parce que le premier crâne, au bas qui a élégé moi aussi, ils allaient qui n'ont pas qui en et tout en 2014 ou 2013, bataille qui est à Motomouindo. Donc, Koko ya Yambo, ou ya Vanda na Madelona, à Zaki Motomouindo. Ba Germane, consort, donc, Bimi Nabiso, Koti, occupé, pays Europe. Alors, Nathan Wanabiso, si tu as une évolution, ma classe, avancer même sur le plan technologique. Sur le plan agriculture, sur tous les plans qu'on a déjà tout planifié. Dans Kota. Alors, grand empire égyptien, ils ont quitté dans un pays où ils allaient à Berlin. Parce que civilisation, ils ont dit par rapport à la langue, par rapport à l'écriture, par rapport à la culture, où ils ont Congo. Ils ont situé dans l'Égypte, dans l'Afrique. Bango babande pour apprendre et pas la mission. Bazawa koyekola ndenge nini batongaka ndako ndenge nini basalaka oyo basalaka mais moto bazwaka ye na nani na moto aza na ye na pembeni manque ya amour manque ya bondoki oyo tovandisaki parce que bondoki etindaka moto na mal jamais ndoki asala eloko ya malonga ndoki azalaka wana mpa kotonga moto kokritike moto ezala malamu mabe ye mpa na ye nyonso ya kaka mabe voilà place baye kozwa moto mwindo mondele oyo ayekolaki na Alexandrie baye kopie biso baye kosala tour ndo moni tango commerce aswa ebandi échange ebandi c'était pour infiltrer biso kasi Congo lokola azalaki na naissance ye mutu apesaki Égypte antique ezala lolenge ezalaki wana akalaki bloqué mondele azalaki accès kokota te aye koresir biso tango tosede biso moko baroi oyo bazalaki wana na bachef bateki secret ya suka oyo ekokaki kodévelopper Afrique na Moyen Âge baye ko intégrer biso nazoloba bongo wana na roi Albert Ier o mama ki pavita obima na linene na lobela mingi na ba conférence na sali mikolo et les ateliers naza ko leka kaka ko tia moi ba ilipili moke poto e ba to sosola kasi to mondele akoti to pese accès à Simba bikeko na biso to pese accès à Simba ba endroit sacré ba sacerdoce na biso na benga ko poto sosola malamu na chaque famille qui na lignée à bokoko na bango il faut ko bomba secret écriture naissance et histoire nde to pesi accès que
bango basigné bato na biso bakoki kokende koapprendre libanda nzoka ezali esclavagisme mobimba oyo tozofongola oyo tokokanga lisusu hémorragie wana te occupation mobimba oyo tokweti bango bayaki na ndenge malembe bakobumba masama gc pesa eloko ya kolia pesa evre pesa bagrain mpo mokili wana na age ya glace bazalaki no na technologie te bandaki kovivre na pasi na baépidémie ezoboma bango soki baye parce que bango maîtrise en fait humanité ndenge eza te mais biso toyebende nini soki ezali remède ya kobomba poso ya kozwa racine ya kosala bo tokoki kotekela bango makambo wana ntango bamoni ke baresir biso spirituellement nzambe apungu atiki biso aza lisu na biso te tobungisi ye nde sikoyo oyo bobengi colonisation nga nabenga yango occupation baye kovandela biso bayeki kolakisa biso te me baye kovandela biso konyokola mpo kozwa biso na makasi nde omoni sikoyo bakomi kozwa bafamille baomema bango kokende kotonga Europe ntango mpe badécouvrir encore une fois Amérique na baempire espagnol côté ya baportugais côté ya bafrançais ya baanglais ekomaki conquête donc lolenge akomekana ya kokende koluka soki ozwi mabele ozongi mokonzi to roi na bino peuple viking ato bavandi na bokonzi bapesi o récompense oke na mboka moko boye bakaboli bino okutani na moto ya Sénégal bozoyoka na même pas. Voilà pourquoi bakoko na biso batikaki siko basine na banzembo basine na babikela bikelamu bankulu baevre d'art oyo bino boyengi bike kolelo komi biloko bandoki batikaki na bacoiffure na basine ya babilongi ya balolenge ya kozalela ti ennemi malgré lelo omonaka référence ezozala voilà mondela azwi biso totekami na bowumu bakomi koteka biso lokola mapa bazobenga biso baespèce espèce oyo tozwi sika me babosani bandaki totangisaki bango basali yango esprit na bokasi donc na lolenge vraiment ke babi ke todetourne soit mpona intérêt ya nécropole intérêt na bango batongi bavile na bango bakomi kozwa siko bato ya mayele oyo bayebaki kotraduire écriture oyo bayebaki kotraduire artisanat artistique kosala babiloko bazwi bango baformule wana bapesi yango sikoyo na komba basavant ya mindele bapesi yango na savant na baarchéologue ya mindele ale bazwi moyen ya kozwa baécriture na biso koluka kotraduire yango pa na lolenga bosolo mais na manière na bango balingi koteya histoire selon nouvelle ère oyo bango bakotaki baempire bango na bango bakomi kolukana nde okomona empire romain ekoya kosakapare ekoya kokoma makasi ekozwa sikoyo système oyo ya koélimine tous les noirs na dynastie tous les noirs si lelo nano mondele a inventé te kozala na honnêteté intellectuelle na polo bake a développé ba archive ancienne asali nango kaka basérie te série to nde biso na awa tolobaka bar 1 bar 2 boti mais droit d'auteur to ndenge œuvre d'art nange eza boye eza ya ngai ngam nasali soki moto akopie yango bakotanga ngai ata boti ligne ndenge nini voilà mondela tosalela oyo ya biso basala moko na biso toboti ye tosali sika ndenge nini moto moyindo bakende olobaki nzambe azali mondele omoni ke eza sens te ezali injure pamba te nzambe oyo azalaki noir ye wana bimolobeli ya mabe oyo ebombami na molili kombo ya nzambe yango wana nani ki mbangu révélateur des choses cachées batangi yango na balolenge ebele na mikanda esanto na antiquité et consort voilà nzambe aza na symbole wana ya trois pouvoirs aza na pouvoir divine aza na pouvoir scientifique esalaka makambo kasi nzambe aza bainventaka bakelaka kasi nzambe azali elakisaka par rapport ya lolenge ya bosaleli omoni e na politique lolenge ni na administration lolenge ni ya bololenge ya baculture wana ekoki kosala. Merci matondi mingi bandeko balandi batali biso boyoki kombo ya nzambe ndenge artiste lewa kandenge ayebisi biso kombo ya nzambe mais artiste afato shike na likambo moko liso to continuer nzambe oyo biso to yebi nzambe azali mopepe ndenge bandeko balobaka to yebi nzambe amona na kate mais nzambe ozolo ba Simon Kimbangu oyo abotaki bana Simon Kimbangu oyo azana bakoko na mwe lelo Simon Kimbangu oyo aliaka mfumbwa Simon Kimbangu oyo aliaka mpondo ese nzambe wana kaka oyo ozolo bila ye wana Simon Kimbangu nge nzambe ni ozolo bakoko na biso to ba ke esclavage to bakangi bango ba oboma bango 37000 familles déportées na Sénégal bakanga na Mali bakanga c'est tout ça li totalité ya ba esclave nyonso humanité ndenge mondela bandi koboma
tokoma na million donc humanité alelo tie katikati nde omondele abomi na égoïsme mpo kaka abongola histoire balakaki bango boye bobungisi bonzambe na bino mais bonzambe bobungisi ekozongela bino na bagénération oyo ekoya eloko oyo bobungisi ekozongela bino na Kikongo elingi kolakisa kisolokelo. Merci Matondi Mingi Bandeko Balandi Biso Patrick Kiame vraiment lelo pe tozali le 12 février 2021. Ya solo lelo na mokoloma lelo le 12 février 1818 ezalaki naissance ya Tata Kisolokele. Vraiment lelo nde toli ko découvrir Tata Kisolokele yende azalaki mwana ya yambo ya Tata Simon Kimbangu. Vraiment beaucoup yoka artiste akoyebisa biso Tata Kisolokele ayaki na mokili rôle ne ezalaki nini po bato bele pe bazali koloba ete Tata Kisolokele yende Dieu le Père na yebite soki yo oyebi makambo wana na yebite soki okoyi koloba na ba téléspectateurs o bazali kolanda biso tango nyonso bato basambela bato za bana nzambe toza mikila mo nzambe nzamba keli moto ne lilingi na ye parce que ça moto azali moto donc moto azali nzambe ya mokie OK Dieu en miniature nzambe bakoko na biso nyono to bana humanité pona zongela lisuku Kimbangu mama Kimpavita alali ko ya 3 jours ndo na Béatrice aloti amoni Kimbangu tanga mera na mokolo kasi apesinga vision bato bokoti sio colonisation bandika bango bakani mama Kimpavita bakeko sambisa ye ne omoni basambisa Tata Kimbangu batumbie na moki bango kasi wana mwana azakini na mokongo tentative à 3e fois tumbani na misi teka abomani na akungo no wa dilangola to confinement parce papa wa Roma ayaka lobike Christ noir bien noir d'ailleurs Christ abomem na no wa dilangola bolo ba Yesu na Rome wana pa baza bato batanga na mikanda bayebi babomba ba biloko ebele to lobela epa na bango bani ba fafia ki histoire moi to boya weza sika Kimbangu wana abotami na mboka kamba mbola ekomi kamba Kimbangu wana abandi audi na tata na ye oh yesali fia ko atininga no ngana zala avant yo zala e mono impoli to baza kuta za respect wana yebisi ba kolo bazala tata o ya ye tata ye yo batindingo sali fia na mutema yo kimambo na mutema na ye donc il faut comprendre transfiguration na mutema otalo lendo tingana zala avant yo zala baza na âge 12 ans ici muninga na ye likambo ko lobango mokolo roya na obongo na nzika ya kopola ekoma kitoko attaché ne lamba ne ya moninga lia tata wana professeur témoignage Tata Kimbangu apesi référence neni bana na robota ba ozala Tata Kisolokele o bobungisa ke mona Tata dialungana tout est accompli na kwa gangi tout est accompli na Kikongo dialungana bon c'est vraiment tant aux aliénés au côté école aliénation au moins on voit ça slogan que maman ba osakana c'est comme ça c'est ça même Christ au boko ndima abotama en Afrique là Kimbanga tenga ke bonga boka sondia za ke sra non un villageois mo bota mane ba kolongulu mo bo mais les autres bo mo ndime et puis ne ba bongoli ci histoire Tata dialunga Tata diange na kuntima abimi seconde guerre mondiale ici bah c'est les 3 corps et salama ki pe bongo na musuni eza dynastie de Tata soki moto abimi na nzeto tuni référence to benga limate ya kasi bo benga ka limata ngobele ya kitaki ndako meko se réduire di mana moto ko bo solola na ye normalement biso bato alelo to koki jamais beaucoup sa liboso busol parce que to koki te moto akoki azali te ya nga benga ka busol moto akoki azate sika Kisolokele ni nezo ça la référence kazali nzambe lo lenge lo bamaki na ba ancêtre na biso guerre mondiale a bougé moki première guerre mondiale en 1914 première guerre mondiale endongwani bakoko na biso ebele bakenda banani basisaki première guerre mondiale ba congolais o ba utaki awa bakenda ko bundela na mikili angere parce que bapemaka te bamona Kimbangu azodirige bango etu wana Tata Kimbangu azali kaka azosala baaventure na ye ake na Willery Congo Belge ake na kota transport azolakisa azosala baformalité oyo bokobeta histoire nelobi na 1921 ngombe ebeti mama molomba ngombe esalami mouvement wana ebimi ekimbangiso ayebisi bamupe na ngombe lutete ngai na kolakisa bino nzambe ngai naza na banzambe nazalaki ne na première venue
naza na ye bakompanie ngai wana tata Simon Kimbangu tata Simon Kimbangu bamupe batie na ye tembe bapekisi nzembo alifate nzembo bibembe pola bakokundola mama dina dia nzei première moto ya moindo po yango info eza na pembeni na yo omoni ke momutu efungwami babimisi ye bizarre na kati wana na nsima eza na masque echoko ezorepresente pouvoir ya bonzambe na biso afrika kasi moto wana pourquoi tata Kimbangu miracle ya liboso asalaki alongolaki moto ya malade ya moto wana kazali kaka na zone wana ya ngombe Kintuka akende boye babotole compassion yo moto kwakelaki ye malade yango longoli yango oyo ebembe olamuki yo abi apartir lelo na zone na nga oyo botie tembe ebembe kosekwa lisu te ti lelo donc aza nzambe alakisi na basymbole bakangi alobi bana bolandanga te bozonga mokili alobi botambusa yango le 10 septembre tata Kimbangu na papa Daniel d'ailleurs batombo na bango place bakunda baza ngombe Kintuka bato fo bakendaka batalaka histoire akoma ndenge mokili kotambola ndenge Kongo kozwa kimpwanza ndenge bana bakobime bele na mikili ya bakanisi banda kokumisa nga nazali nationalité belge nga nazali allemand nga nazali boye di moi je sais bien parler français moi je sais bien parler anglais tout ekopesa bango litomba te ti kino mokonzi akwa kovanda ya 4e génération yena kovanda na dynastie mpo amema sikoyo l'homme noir na bosikolami ekoma te komite babimi ebele toyekoli ebele kasi bakoyekola mpo bazonga lelo tomona banoir américain tomona bayike bato mokili ningani o covid-19 au système impérialiste voilà tata Kisolokele na kombo na ndenga mosu akozwa kodistingue akokuta na roi akoyemuka koyebisa roi ke accord osineki na tata mama alobi il est temps opesa kipwanza mpona moto moyindo baso ya mokili mokita pourquoi alobi kipwanza kasi Haïti ezwa indépendance avant utakala révolution on ebandi kasi ndenge nini babikaki te parce que esengaki mokeli aya apesa yango roi kotia tembe akomona ntupa nde abimaki seso omoni ke négociation badosama kaka tata Kisolokele wana ye moto akoforme bapoliticien akozwa bango akotangisa bango akolakisa bango bapapa artire consort avant bakenda table ronde babima bango nyonso na nkamba bavanda na mai ya nsima na tata diangeta kotima esili butu ntongo akopesa bango mbongo baliei twanga alatisi bango bilamba ya mbongo na ye s'il vous plaît batie bango na avion liboso un villageois nègre amatie avion kutu misusu basanza lipare ke na kati avion akobanga epumbwe ndenge nini tata ayesa bango kozala kali wana baza bavillageois baobenga bao baindigène bakokola mingi kotiaka lolendo pere ya boye o pere ya boye à part Lumumba azalaki mwa évolué na baévolué mais okoma Belgique yaki mbala ya yango kasi ntango bakokoma kuna yemuka kovandisa bango me boyokani eza te voilà résultat toyei korate l'indépendance spirituelle tozwi matériel bango nde bakoka kovandisa sikoyo lingomba bakoka kovandisa bahomme d'affaires tata Kisolokele oyo olobela oyo na Suisse ntango akotika nzoto ya Suisse mpona kokende ozwa économie spirituel l'esclave bakangaki na Suisse parce que Suisse wana bomoni mboka na moke eza mboka place au Lucifer a dégénérer na tongo preuve ane basala grotte moko bato bovandi kuna boyebi bataya grotte moko ya monene place oyo locomotive métro na bango elekaka bato bafinancer ezalaki illuminati bon mpo kaka bavideo bakodéclare yo mais oyo bakoluka ngai to bakoluka yo na kopesa bango lien wana cérémonie diabolique esalama le jour ya inauguration wana balobi ke si ça soit monde ba illuminati ba financier yango mpona kocontrôler monde Suisse eza peya moke eza na armée ta lelo te nde nini économie ya bato evanda kuna ezali mbongo ya bapapier te or oyo ezalaki volé na Congo eza na Amérique nde esali mbongo ya dollar na oyo ezali na Vatican na oyo ezali na Tervuren bazongisa yango bakoko na biso kasi ezali milimo oyo esalaka na butu milimo bakoko na biso baboma bakanga bango na esclavagisme nde basalaka na mokili ya Suisse mpo l'homme occident wana omoni wana développé il faut pas bandeko bobanga omona zole mbongo mundele mona non baopesa bino bamiete d'ailleurs faut kovanda na mboka wana tokoenvahir bango Europe eza ya mindele te ya baeuropéen te ça appartient na peuple bantu osomona nde omoni tata Kisolokele esenga siko atika nzoto na mokili ya Suisse mpo akita na mabele azwa badakoko na biso azonga na bango oyebi mokolo na 1900 avant l'indépendance ntango corps ya tata Kimbangu ezongi wana nakomona papa Simon Kimbangu Chimanga na États-Unis bakoko na ye en tout cas libota wana ya maba na busol papa Chimanga wana ndabombaka cercueil oyo batiaka papa Simon ntango bake kozwa ye koexime ye mpo bazonga bato bamona na ngombe matadi train
elekina batu belé na moi point ezongi na bango kamba wana na mboka na lobi boye tuna ba doyen ya église kimbangiste ba nkulu na biso to ba nekongo ba yeso lisolo oyebi pourquoi batiaki académie de beaux-arts ista na ngombe matali parce que eza l'esprit ya pesanteur na bimisa ngo lelo force ya o esalaka avieux mata eza musuni eza ba réacteur eza na Londres te eza ya boyingi te eza ka molimo o esalaka ematisa ngo la bengaka force ya pesanteur busol so force wana source na ngo eza na ngombe matali na rayon wana yango batiaki ista po basala étude ya otombola avion appareil volant oiseau naturel basala technique nde batiaki na académie de beaux-arts banda wana bamona lokano eleki wana ememi bato ntina kama me ndela na raya très ate 37 000 famille de côté bazonga na nzambe na bondenge bamataki na ye bakufa te il faut pas koloba meme ke non bakufa te il vit baza na biso ya babaka bambangi ya se bambangi ya likolo ntango okosala moninga mabe yebaka bambangi ya se baomona yo bambangi ya likolo baomona yo toza na culture moko pire ya babenge yango libundu dialogue lingomba et santu donc nakoki mutu moko ta robeta humanité sans pourtant se baser na boussole aza guide voilà lingomba voilà Congo ko biso to robeta histoire alors tangu tata kisokele pa zongi tata kimbangu liso okanga moko akotala aotala baoyi aotala bato le même tata kisokele liso okanga moko otala na aéroport na Suisse bakanga trafic aérien ezate biso de to sengi bango to Zaïre à l'époque bango mo balobi ke grand esprit balingi ba rapatrier bakanga d'ailleurs ngana za information ngana vanda ngao botu na bandeko ba na Suisse bamuta Doris ba commentaire ngana sa ki exposition ambassade de Suisse awana kisasa babimisi na ba archive wana c'est que baye ba ki valeur ya tata kisolokele aye bavani na kilongo le même yeko sa na papa diange na kutima le même ça na papa dialo est-ce ba corps wana izo basa esprit botika ko ima banzambe bakufa kate botika ko ima banzambe bakufa kate soki bomoni bongo ezali se mbongwana ba changer. Merci bandeko balandi batali magazine motuna na bino pebiano na bango ya solo awa ndenge place esika venanga la Jos Mbala lobaki kende koluka artiste luanga yende azo panza makambu ya tata Simoni Kibongo ya solo kolobini biso makambu ya kitoko yango na monaka ete tata Kulutu akufi na Suisse tata Diengenda akufi akaboli molimo boli bisarai banzambe bakufa kate akaboli molimo na Suisse tata Diengenda pe akaboli molimo na Suisse nzoka ne likambu ya motuya ebongo na kati na Suisse apundola bon contredit ngate batata ba mama tango to okola na bino nga papa leki na biso ongio famille ba wala na bayebi tata leki nanga bakali ngaka ye yo za mutu ngona deuxième république biso to okola aya so ndeko na bongi ba libanais série ba komi ko sala province ba leki okali ngaba ba yungoli to ba yungola ko komi mundele obimi na Liban okomi ko sa musala pour di bon na zongi su na bokoko moko boye eza na ba province ebele ya biso to ba bantu soko za mwana teti okaka te okose ya batu makambo luka mama bakobeta eloko moko okomi nzoko okoti zamba chasse ya ngoma yo balebi yango moni bilei ningi beba tata na ozongisela biso obi okomi mbisi etu kokalinga wana eza nini bazwi bomoi bwa yo otekami si mobimi kuna yango mikilo ebombi milimo wana nde Suisse esenge siko tata akita azwa bato bakalinga nake na terre me wana po bakino to comprendre ozo comprendre na bato batekaka na kisi yo moni mwana na moko boti yo moni tata mobimba okoti no critisme européen po luka mbongo ozwi mbongo te ko luka banzele bele kasi oteki molimo te mwana oyo bomaki wana moto oyo bomaki wana mwasa bato oyo bomaki wana azozela ote na premier poste te so otindi ye wapi otindi en esclavagisme akosala mbongo mpo na yo omoni le critisme yo tete dingi na biba inanga pourquoi bayebi soki ndakisa mususu yango esengaki azwa milimo wana aya na bango alibere bango place oyo bakangamaki voilà yango bakanga économie ya monde eza nano spirituellement mpona nini tokokoka kotonga ata makadama pamba te bazwi bamashine ya sika bake na kokanga lonzu na mona yango baofilme na RTNC bupa sika tracteur ya sika eboti matiti eza kindoki to motema mabe eza aliénation babongola biso soki bomoni bongo eza mbongo wana
mbongo wana akochange biso na notre bungisi kisolokeli nzambe siko ndenge nini tokondima te baa banzambe parce que toza na banzambe na biso na bachambre na bandako na baluketu yo komona mama vraiment alati kitambala bien la nini zipe kiti aye na losambo abimi ye wana na boîte na moitié ni o mais ozaki mbangisi te yo za famille kimbangi yo tata na onde toyebi intelite net ni suso komi boy o tika ngai o boy boy mais pourquoi vous en avez des identités te ezani il faut ba changer ba somba bato tozo vanda na bato to betala bango varese moko équipe moko mais to yebi ba ote mais bango ba yebani ba infiltrer biso ni les signes différents sont les salam saclage neni papa mbenza lobela ba ona tata sikoni kimoke de batumba kazamba ngulu mpuku place okimeza te nyoka bakolokota ne moment mo ekoni kimiala pourquoi papa qui soloke le kaka na papa qui mba onde ba kende kokanga bandoki marché mondial batata ba mama ya mokili avant ekoma éliminatif place ekenda kuna ezalaka na mboka na biso Congo ya République mais na Congo central ya kimiala bandoki banso mokili bakutana na wana kolia batoto tata kimbango apekisi bango plusieurs fois libembe kokufa mona ba dio mona kufi bwana misusu mungi bakima bakarte po baboma bana bato to bomi mwana moto neni yo zaka na olobi ko zaki mbangi bakokango na wana papa kimbango te bayoki te abi bon na tongo la musi tata kisokele toko sala mission na biso lokola zali nzambe tata en fait tata kimbango za nzete yo ba bengi mvola lolendo so comprendre c'est pas au chef spirituel et représentant les gars bon éminence vraiment éminence yem ta sali pas John Biden c'est John Biden c'est Nikila voyez pour activer pas muta sala e boussole oh Poutine muta sala e boussole na to bengo humanité to ka mentionner to beta humanité ndenge vraiment tous les professeurs éminents so bobanga kawana muta sala bango nani boussole sika boussole anani kwa latika nzoto ko benge gango mwana mama te bongo te azana voilà lolendo voilà na boyoka kawana nzete ezaki synonyme ya kolapsa ye siko na corps na abimisi 3 personnes vous comprendre 3 personnes na po basala na ba département divinité scientifique et spirituel yemoko kasa la musi spirituel to ko kende kotika na weti kon ki soloke o bungi saki molobela na pemba bomemi na molili bala mungi na molili bakomi kuna bakoti na wenze bayoki bamote papa qui soloke le papa si mote malobi ndoki nyonso o aza watika na position o aza en il faut voir scène parce qu'on ina bango na tongo tata ki sokele na ngombelu tete ake kote ya baba tata ba mama ngane kote ya bino me o ya kozonga na ndako kuti mwasi na ete mwana nete kulutu na ete aya na bilamba kutanga na ona kete bakoma boye batu bayebeli oh papa me aboza la calme ngane bisika baza ndame maki bango na omemo na vala kimia na tosala émission ndame maki bango na vala ki o mona ka matiti kaka ne papa ki mango yote vraiment Laurent a yopé boussole ngolo ba maye eloni na mata avion na kuti ole mo likaya bunya mwana mutsambu balambele mfumba kozanzambi baotali tension vraiment bino ko mo sala na bato nzambali ba mutsambu asalika to mamona na kimaka te forma ngulu forma likaku forma otikali papa yo bakozala yo totaka kindoke monani bazalaka sonu bike bato bikolo na bikolo mindele tous les races papa kimbango azwi bango bapesi bango bilamba ndo mona lisusu bakimaki bamata basali bakenda et tout donc deuxième immigration est forcée soki baye baarchive eza na ngomba na biso voilà pourquoi changement ya kolakisa ndo moni a partir wana nzambe sikoyo asombaki mboka Congo bareunion wana makitani komi kosama libanda kasi bazoluka nde bainfiltraki donc bato baki kokota na lingomba azwaki asombaki bato akutaki bango ekosala lingomba yo kimbango na tata kisolokele tata de lumana tata de ngita voilà bato baza ya ngai mokili ezanga yo tindaki ngai muyini yo tindenga na mokili yesu kolanda ngai ya nakopesa o bato na ngai eza contrat basinaki contrat va respecter l'amour mais contrat wana ezosila na centenaire et c'est sili parce que centenaire na bango lelo suka on va fêter bando qui vont fêter suka la lelo voilà ko kalinga e ko changer na tana biso komi showbiz vewe on modèle az kombo asika avana za la kingani
il faut nakoma mobala kingani de quoi ça on a kimbangu non nana il faut la célèbre il faut ndimaka ka pédophilie yo moni lingomba eza ko engager ngate ngano to landaki na ba TV5 au monument que pape wa Roma andimi mariage à ba gay bate ko sala yango c'est toute la première fois na Abu Dhabi contrat ya partenariat na premier imam na Abu Dhabi les seules églises qui ont quitté le kimanisme. Bah chose grave fallait on y basi na basi ba ko ata ko comprendre bino. So ça pour un sentiment sexuel. Ba te bozo mboa. Ba ndimi na bango. Mboa abala moto. Peut-être on a pas beaucoup comprendre peut-être que ça moi bien non. Ba sali ba objet, ba copie. Peut-être on a go lo baba te bon ça ndele monika ka biso to européen bon to komi na bana poto et tout. Et si l'ité, basali ke muta komi kobala na esprit. Batie ba mai na mapango na bango, batie ba semo e na bango, omona mosi moka ka domina mibali. Mosi moka ka changer na mibali. Aboti na watiki, aboti na watiki, aboti ozo comprendre te mosi wana za na pouvoir nini ko gangela mibali on tue to aba batu. C'était so ikende, vas-y biloko no abwaki, asali boy. Est-ce que cette écriture na biso maman moula zaki bongo? Non, maman moula ki bongo. Ezali ba symbole à kolakisa. Si ba eko kende plus loin ba eko changer sexe, lelo yo John Biden, mutali bosse senga ki nommé senga ki première oyo na ceux qui na bosani oyo akoma mona mobali to koma mona mosi ba changer sexe. Ba tie na maison blanche. Obi mukile ke wana. Donc ça dit ça mona mobali ba komi so moi mosi ba perforer. Ah, donc vous la zali maele te. Bino ne ba maele. Bo fêter sous na bino lelo. Dès le même fait les 12 au monde est clair d'iniki solo que Boutuna mo ezo kunda ni ne wolonga ezaka moye uta mo iso ke umeli suka na motongo se otana ki solo que. Merci bandeko balandi batal magazine motuna na bino pebi yano na bango boyoki maître Loanga ndenge a décotir le kambuya tata ki solo que le nzambe tata vraiment yo muto sala kamabe tina moi lelo tata ezali ko kamusanga makambo ezali koloba na age na yo oyo toyebi ke bato balobaka makambo oyo bazali bampaka mais na age na yo ozali koloba makambo wana en tout cas ozwaka bataki te bien ndenge nini mpona likambo ya tata Simon Kimbangu. Oh Kimbangiste, vous dirigerez ce monde dans tous les domaines. Merci Matondi Mingi vraiment. Na ba papa ba maman ba te ka koni maki ba papa na biso na intellectuel. C'était ba ngoka bilanga ba impérialiste c'était ça tina. Oh, yo mwana tata Kimbangu. Yo zo nimela le kimbangisme donc idéologie noire ya nzambe na yo. Okotambwisa mokili oyo na biike bisika banso ya mokili yo nde tokotia kotwa lokola ngai. Mwana mboka lokola ngai. Ake ko inventer l'inspiration tata Kimbangu l'écriture mandombe oleke za la écriture apamba na ko remplir ba tata ba maman balandi ezana scientifique na kati donc Kimbangu la toko sala téléphone toko sala robot toko sala programme d'ailleurs musée Simon Kimbangu et sala mina architecture wana ya mandombe ya villageois lokola nga ya sali nga na za na tagi bandeko ba ebi ba masanga tous les professeurs na pesi binongo ki ba soutenir ngai nga na tagi académie de beaux-arts non tika mambo non ba armée sur zo na ni grec antique ni livanio ni pays ni ngai na za na Congo kana bekolo baba ebukana ba nini wana mais na zo la sculpture non ça la peinture d'ailleurs ils allaient c'est la mot ils a passage obligé ba étudier belé ba l'équipe pour la formation bazali wana ba Lionel petit na ngai na peso mo technicien zo bunda continuer ba les États-Unis bana ba bimi awa et belé a Kimbangu kokene plus loin non ça la même na ba maman ba vieillard plus loin na baba bana na biso bazali bana ba défaut tokenda ka to sana bango ba image na bango nanu to ba peso autorisation te pona ba parents yango wana mais TV za radio te to travailler na ba tout sikoyo tunanga siko a mwe uti wapi buso il y a le but clairement autant nous sommes dans tous les domaines ngako nazoloba awa eza rien na zio ngo wapi mbuta excuse merci bandeko balandi batali biso en tout cas boyoki ndenge maître de maître azoloba na biso papa Loanga quand on a le maître des maîtres ça veut dire na ba art oyo sali
oyo ezomona na miso ya bato yango ngai nde mutu nabengi yo maître de maître vraiment olobi makambo ya kitoko mais ozo continuer parlant ozobenga boussole toyebi te boussole wana za nganga na yo bien sana boussole ezali appareil moko boye na antiquité ntango bakoko na biso na moyen âge ndenge na lobi esenge badécouvrir mokili bazalaki na baappareil de musique na lolenge nini mpo mokili ayaki ndenge boye te banzelaki bazamba etu mpo bayeba lolenge nini ndenge bavoyage bakokokenda bokoko na biso asambeli boussole adirige alimi nde basalaki baappareil mpe bayaki kodéveloppe yango baye kosala yango forme bon bapesi yango boussole inspiré na langue nkongo boussole kisolo ke boussole on va passer boussole l'image sika boussole appareil wana nde elakisaka moto tous les 4 coins place nyonso oyo ozali ya oyeba place ozali ndosa molili kimba omona bakongo na baososangisi dialuma na diana eyebimeli oko kaka moko eza coïncidence te keba eza lolenge na bango bongo bonzambe sika tata Simoni Kimbangu Kiangana na 1951 na lugumba ntia beto lugumba shiba tata ba mama mwa parenthèse mbango tango bakote bakokenda kotala kaye na prison ba batango butu bakoko na Lumumba et tout chaque fois on rappelait bango bobumba mboka na biso lubumba omoni lubumba ntia beto ndewa lugumba ntia beto lugumba shi lugumba ntia beto bobumba mboka n'est jamais trahir le Congo autrement dit muzia yolobelamo sika tata Kimbangu wana esengaka tika nzoto wale 120 fouet matin midi soir batena tono asik bazui cercueil ba soudé ba kotisi ola na on elisanzo tata diangi nazo ba esprit basala tentative tout abimina katanga na Lubumba China ba Congo na batete la bima pa na biso na village na amba yoka place onga nazali lokola nkumu pasenga za notable tetela vraiment naza ko diriger amba yoka mboka na ngai place esuki place suka mboka ifui tie kiti toketi na zali place obokoko na biso ya anamongo ebombami okito dinie ko tekola ana kia pa konga ene mais namonaka pardon faut continuer namonaka na nkamba ete bino batetela boyaka kaka kosenga tata Simoni Kimbangu pardon okoki ko expliquer ba téléspectateurs bosengaka pardon bosalaka tata Simoni Kimbangu mabi bien ndenge tous les tribus province nyonso na lobi occupation nyonso o bakaraki occidental tant on ko kanga suna boumbu ba maltraitaki ba acceptaki papa Kimbangu te ndango tolaka ki mabe eza na place muso kokuta likolo kuna papa sengi mai baboyi amele bale mobiba tilelo e kauka ngusol kote kuna likolo epa ya bandeko na biso likolo komona a senga kilo ko baboyi ali mai wana ikoma malili tilelo tikala malili na ko bete belewa tilelo bon tokela bandeko na biso abayaka ba belge ba pesi ba mombongo corps ya papa Kimbangu soki kiti na port tango boya na matabima ba yiba yango ekende Belgique yango bomona on préciser et ça la aventurier mususu ba histoire te je sais pas so ba histoire so ba nani ba o ba ke corps tata Kimbangu ezaka na musée mais tout na ba ndeko ba artiste belé na kotanga ba Congo interviewer ba ngo corps tata Kimbangu ezana kamba voilà ça qui des projets mobile belge ça là qui faut ba yiba il faut be ba on a habité ceci ba ko senga bolimis donc ce toki na matière bolimis ya to aussi la bon parce que 4e génération boussole yo trop lo so boussole azali nani tata Simoni Kimbangu pona nini bana misato baki na mokumba tata Kimbangu apesi référence tata diangenda basali transfiguration na tata na ceux qui baye ko yamba na baoya na mokete basali ki pourquoi moi na suka aba ko diriger lingomba et ça normal te ndinga musu fait mais ba pesi parce que yende tata na bango soki tata diangenda ngaka ne bobala enseignement exhibition que moto akopona mwasi nani tata diangenda ako décider ya moi mindele bali ko sala tricage na tata bisoloke le temps ako tangisa bango la sabango makama tata diangenda lobite azui mama na ngombe ameni molonga ni aya na est-ce que eza di poza tata na bango moni pouvoir ni Congo c'est comme ça vraiment alors le lenge moko pe tata diangenda kuntima akovanda tango bapesi ndako mokoto 87 awa na kisasa ndeza ki place tata Kimbangu so ba tambola ateki mpange simbite asali bo bavante akosala abana ko pema wana isiba mai mo ezaki wana na ba autochtone ya baumba kisasa tuna ba
na place autant bakwa ko kabola ba vini ba opesa ngo pombo moko to liziba mai pas tata ki moko ba ndai ko bela mai siko tangu ba kopesa ye lopango na nzoka tata diangi na kutima ye mutasombi te nate sozo kopota nazo kompota beli jaye kopesa kaka lopango wana bikoki kaka moke ya lobi ilikaki banda kunyonso tata diangi na zui sikoyo 87 siko tangu ba kokanga tata ki mbangu batie na boloko ba otie pe na cellule combien 87 la coïncidence, attention, trop ok. Si on a vendu kuna, papa diangi na musuna kotala na molimo akotala tangu siba ngati kanzoto avanti ba témoin. Boy ça va jour na kufa babia. Nzambe kaka nda yedi moto mokomo kokufa. Ada ngaso na bisi bino na nzambe. Oboza na tene bane na sako ke tata ki sokela wakaki maluba moto motema na tata kimba. Toko kenda. Sika abi bon abengisi bana baye abinga na utika bino moyibu bokangelo kwa liba beti mopanza beti alimu autopsie ba ozo krani na eba ke ne ba développer ba makambo nini ezali wana atiki nzoto apamba meliso ekotala moko kanga makilezo tambola suki ebota ba bokata coiffure TV za radio te kokanisa te question de giti mangise ko ba makambo ke l'état eza bien assise so ezaki lokuta ba okanga ngote ba kokanga yango po eza origine mais suki ba fukame ba kote ko ba yebitima ba kozongisa nzoto na ye tango akokabola nzoto na molimo abotami na libota ya tata dialunga mamo azalaki na mokumba amoni pasi akobota adomidi mwana wana bakobenga ye nani kimbangu me kiangani parce abotami na tata nani kiangani me kombo na ye kimbangu soki eza lokuta tokotala konsasa mwana wana akokola kaka nzinga batata na ye initiation yango babenga biso toza na école ya initiation toza na école akokende netelo ya mindele te akozwa yango nini akosala na mosala komi profession mécanicien nini akosala koyeba sol archéologue na kobenga na sasa bon koyeba pierre eza nini ayebi tous les genres ya pierre na longoli bonzambe nazoba na normal boye tata kimbango kiangani ayebi tous les genres ya sorti ya pierre ayebi tous les genres ndenge nini babongisaka tous les locomotives au mutuka o babengi mécanique générale eza déjà kobongisa milimo bato kobongisa banzoto lolenge moko ndenge asenyaki bato basato akalokoka o Moïse ape okokola bameme obe pourquoi ye batiaki na patrouage wana ayeba kobongisa po akotraite milimo akosala miracle moko na pono papa tango na ekokite ezela sika yebo osala manini tango akowa kozwa mbwende po bapesa ye yango wana tobenge boussole mais boussole lolenge nini des millions de gens mokili soko ye azo rappeler yo na date o bozalaki tango nekoka papa diangene na mona ngo tokena mama mado maisha pa aisie. Merci bandeko balandi batali magazine vraiment awande en tout cas nga vraiment comme ko sepelisa ngai na mettre loanga ndenge azoko décontir makambu ya tata Simoni Kimbangu fuma longo fuma dibundu ya solo papa tolingi tokonde na biso na koshite mais église Kimbangise le 6 avril 2021 ezali centenaire ya église Kimbangise yope ozali artiste tomona pe babiloko na yo ba œuvre na yo ebele otie na nkamba tomoni monyango mais toyebi te pamba te tata Simoni Kimbangu kiangani azali koloba na biso te babiloko ebele oyo te bazwa pa ya tata Simoni Kimbangu ekenda na bapoto ekenda na mikili ya bisika ekoya ekokota na kati na musée etake yo pe artiste yo po ozali na eloko moko ete ekokota pe na kati na musée obe lolenge nini kaka ngai te ngai nde na lobi biso art Kimbangu la synergie à l'artiste belé kasi na foyer yango oui tozi mokanda na l'état auto fonctionner ba œuvre za biso ke na temple on tout la œuvre d'art et la petit musée en attendant non seulement musée Simon Kimbangu d'ailleurs musée za ni musée alinda ko bomba ba ko et kotali sato ki pese député a ya bato ya peuple wana po etambwisa bango na lima et la sabango place ba uta ki place ba okeli et pesa peso donner et recevoir. La carte de musée Simon Kimbangu et pour voir les musées général dans tout court. C'est différent d'un interviewant, c'est différent d'un musée géologique, c'est différent d'un musée armé, c'est tout. Il y a besoin pour rassembler humanité, histoire et humanité. C'est-à-dire il y a mon élève, il y a mon monde, il y a pas jaune et tout, il y a beaucoup de pour tout. Dans ça, on a en France pour des chapeaux, on a réuni plusieurs objets, on a des livres, pour rapatrier mon côté de la musée. Le lengue moko kaka neningate ba œuvre d'art ekenda, donc ba œuvre d'art ezali histoire contemporaine, au biso to moni. Moi moké na ndenge na tamboli na moi ba musée na moni ba œuvre d'art to ba photo ba image ba vidéo moi moké ezali to ba pesa tata po ekokota ba originalité na moto kotia musée za ba pona ba historien te mais musée eza na ba conservateur na ba restaurateur na bato bazawana pona kosala mambi ya musée hein donc ba géologue et consort
musée tata Simon Kimbangu est le premier musée où on voit un vrai sens, il y a histoire, il y a humanité, surtout authentique africaine. Ne vous permettre de surtout quand on a une nouvelle ère. Il y a un moment mokili ezali toujours pour le Cameroun ni ya ko matisa pandémie surtout impérialiste et neni basala ke mikili ba frontière et kangama mais tata Kimbangu Nzambe a ko beta mona lolenge mususu soki tozoloba ezali parce que tozana matière ba culturelle baza bato ngambo moni lelo soki soda bomi mutu na soda na yo ya ozwa pincho koleka kwa ese yo edi mibeko neni no sali ya mobi ke munduki eza pona ko bomeneni ndebo biso ba culture so toloba te les artistes yango na kumisi bandeko na ngai baso o ba kwa kindela otoke na bango kamba bakulutu wazekwa bakulutu rokibodo bakulutu masumu de blende bakulutu elombe ba mama kalunga ba mama tembele consort d'ailleurs ba bidibidi mama tembe baba na palais ba na naku ozui ba mutawe ranson ozui ba ya ba ike bato ba scientifique ba na académie de beaux-arts ba professeur na biso ya académie de beaux-arts ba sanganaki o ba kendaki et consort ozana champ wana na pesi susu lokumu na bambuta beni wangi muta Adolphe na misala moneto bataki première fontaine deuxième fontaine donc boya message nga ko bizani musée Simon Kimbangu ça appartient pas kaka na bakimbangisi église kimbangisi ezali l'idéologie centenaire année africaine tolandi tata ya mokonzi ya bule abane ko peta ndela mais tata mokonzi ya ekolo azwi yango alobi ke programme ne ya union africaine ezani critique et art président Mobutu amekaki yango arataki yango ba rapatriaki ba œuvre moke mais cette fois-ci na programme autre ko sala culturel les apo niku abakoko na biso ba or biloko bon so ba œuvre tout eza volé na monde occident ba rapatrier mais ba ochango na ba musée yango moni les kimbangis mesure et là avant ça retourna na musée wana ya monene po te biloko mingi uta libanda et berger il y aura un procès ce qui gouvernement et umeli biso tozu accès tant que ba scientifique to porter Belgique plate to porter Allemagne plate donc bref union et puis isa tozo banga siko ba objet wana mtata ya mokonzi ekolo nga za leki na yo nazali mwana ya mboka na ko koloba ko soki bosali yango na lombango ya mbango sans pourtant ba professionnel bazala bato kanyaka miyibi wana ba bomi mboka biloko wana tango bana kozonga ba koteka ngo na marché noir na ba collectionneur chinois na ba collectionneur asiate il faut une communauté professionnelle evana yango to lingi ministre ya tour la ministre moko technique donc inculturel corps le lenge moko pe na tata mokonzi ya bule ayebi déjà ba ki o azotel la lisu pour na musée tata Simon Kimbangu ezala héberger na ba objet et puis na ba œuvre voilà musée tata Simon Kimbangu ça na objet ba œuvre o tata atilisa ki ba voilà dynastie mokilié ba étranger histoire na vrai sens mambo moi moké na zuya na lobi atujui kuna mais à large ezali ezana na place unique ma banda ko sala projection vidéo ba image minyo tata Kimbangu ko mona nde ko longola siko ba les on dit histoire ko aligner yango po moto mwindo lo mopime azonga na place na ye yango ni musala biso to sala il fait un gêne ceux qui to kadimbeka ezakona koluka kanyaka te yakona koluka o ba bengi papier te matériel te mais ali pona koloba po to bato to ki pese mais ezali pasi na bato kimiala o ba yebi tatate o ba yebi busol te ba koluka kongwaka ko habitabe po te to lemba mais ceux qui ont bundisa œuvre au titre telemi à tolo belaka ko komona ya boussole c'est pour bundisa boussole c'est lui qui s'explique sa quise nga ko préféré so ko lingo zwanga ki ndezonga na bilimotata mais aussi longtemps que na kotaki kilongo aussi longtemps que je suis né comme na botania na kolia mutongo maka moko ndenga na yembaka ekobele mabato mabe pa na nganga mona boussole eza na bible na mokanda ya biso mokanda na bazwaki yango tango bakoko na biso bakomata bakende Égypte antique bange babeti wana ndenge mosusu ngai mwana boussole bango bakolemba bakokwea na se ya makolo na nga po boussole aza pole pelonga na nga lumière na accident na poison na montage nani akokoka kosimba bomoi na nga soki ete sa divinité ya Zambia pour mutule ba scientifique ba sosoli yango bana ba yimoka ba culturel ba sosoli yango moni biso tout osali fond comme les autres derrière boussole ba groupe pour moi éveil patriotique et c'est assez et tout les culturel to sali ba kitabi ke biso tout langage kaka moko Congo et sikolama mutu mundu derrière la boussole.
Matondo mingi maman Jeannette langi maman sociale vraiment oyoki ndenge maître Loaka ndenge apesi biso likambo ya tata Simon Kimbangu mpona centenaire ya solo maître totali vidéo moko en tout cas ebangisi nga pe epesi ngai somo bandeko na biso baleki na biso ndenge bazali ko papa ninga na bango lokola mbisi lokola ngombe lokola eloko moko ezangi ntina etake yo okoki koloba nini na baye o bazali kolanda biso. Bongo ya moto eza lokola milinga elimwaka na nature. Vie ya moto ezali nzambe vie o ba vie volonté intelligence et consommer ba ya ba français bongi signification ya vie. Vie basimba ba yango kaka nzambe na kosimba vie ya moto. Video wana tango na moni na bito lobela ko pamba te papa ki mama baki mokolo tata kovanda ezana ba rebelle ba hôtel. Okomona manganga nzambe to nkulu to akopesa moto conseil maluka koboma muninga na yemo ngai yango yo milio na ngamba kamera o zoomé oyo moni oyo tango to uti Afrique du Sud na Afrique na zonga première fois na ngai baneko ngai c'est le bango moko ne balobaki moni kande lobisa ba moto loko atatoli matatoli loko ya sala na mona bongo bazinga yo yakawa yo ndola kisaka batindi biso to zwa pona ba betanga machette à mort so otalinga awa kamera rose na libulu awa libulu monene ezalinga yawa ba betanga machette ekota na libulu awa moni eza pete so cheboye tsambuta ozo ko lokola ballon etendaka ozo ko lokola ballon dona viva ba na ngolo nzambe normalement ninga na baba ki mo isoko eswinga na mkufa 20 oyo pota banda loboko ezo diembela na kenda na busol na makila na kutaki ya na salon boye tango biba katanga na bimi ataki mbamo bina na ebiso vimo esi artiste somme ya ebio artiste lutumba babito ina bana maisha ba mete kito zonga kendo sala musala voilà na tawana nde na kimaka bombe na ke ko futela siko na njili bana njili ba mbaka na sala ka je crois 3 à 4 ans pour préparer pour na sala exposition ya 2014 na thème B place na sala cohésion africaine sculpture ba tia image mwenga na fuka liboso sa divinité na on bambule beta excellence matata proposant $50,000 ba prof di kisongele basala na sala ka discours en même temps na boya kimbongo wana ko yoka na kitu kaka ndenge tomoni ba jeune na biso ali parce que to komi na posa mbongo pasi ekoti na Congo para zo kukazusu kozwa charge abana na yete bondumba ekomi na ngono mali mwana tata kozala musala nzamba sande abakoti na bale basala bondumba ko bayele mosolo mwana mokioneti na moni mususu ngoza na acha 10 ans oko papa moninga na yo boko lobo azaki Rwanda bongo na za Rwanda boko loba boy soki unité nationale ezaki boyoka nezate neli to construire mboka na biso ezali molimo oyo tata dengenga abaki lokwa bosali bobola kai mabe bosenga bolimbisi bakino fo basenga bolimbisi babambaki tata dengenga mabanga tata mobuta lobi boye soki boye baki moto bobambi mabanga bonga kosala bote yenda komisaki ngai mokonzi. Je salue vraiment que ma grande sœur, ma maman, ministre ya culture provinciale, maman Yvette Itabu. Wana mama yaya, maman ya motema. Ya sendito ki pese ya mokila Kinshasa. Tata na bango, tata Rochero, tata abiso alobi ngai mai ki sanga ki bana ngai ki ma akamba. So ina beta Olympia grâce à papa Diane na kuti. Siko batata wana ba solengi ba senya ki biso weza le moto. Pasi ekoti pourquoi pasi potise ba pesi ata musa lokola za na magie, lokola za vewe, lokola za li makambo baza ko imposer na impérialisme. Moi ça les intérêt peuple ezate. Classe malonga te ba kati kelasi bana biso ba o classe. Ba lo biso diza Covid mais Covid ngo ko za na botel te na ba flamingo na ba bar te ka ko be na école. Covid ngo e ko za na ba église na bino boko kongola mbongo na mito ba kongomani te. L'église qui m'a dit c'est pour venir, moi etongi bandako etongi ba école, les seules églises où elojaka bato félé ça va ofélé. Il y a beaucoup de bano bota ofélé. Vision, il y a autant la grandeur ya Congo. 50,000 francs au papa Diangi na pese pour na kosomba Congo kozongi c'est la Léopold mbongo na sombaki na mikila bangele.
te 50 000 fois mettre pour qu'il y a 100 de la biso to tika la tanda numéro na ede yo e bien ngo sika ba papine de quoi zali yaya bato papa et tout ko ba botole téléphone kaka na mbongo moko boya moke yo kasi ka pona mbongo wana ezali pona makile ya bato kasi tata telemi esengi bakonzi mboko bakokamba bayi babuso la zanani buso bi c'est fini bo échouer boyo kasi ko ngali pungi tondi tusu kwa tata fumu ya lo pungi ezali son ngoko ebeti po tata ni be kwa kelema busolo kimbangu fumu oinze mbona kimbangu wafuana mule duzu wauduka le duzu yafuana naye mutuko muntu ninyo bomona bota male 12 akufa le 12 aza moto te sa divinité ya afenzanga kontu le tata Simon Kimbangu kyanga na otika te ye kaka moto. Merci bandeko balandi batali magazine mutuna na bino pebi yano na bango ya solo esika tango mpevi ya tata Simon Kimbangu eyaka bakangaka te tata Simon Kimbangu alobi to panza sango na ye mokili mobimba biso pe tozali kosala loyenge wana kotinda kopanza tata sango ya tata Simon Kimbangu bino baye bozali kotala biso bino bozali kolanda biso bisika nyonso bondimaka tata Simon Kimbangu te bandeko na ngai na kosa bino te église mosusu ezali te ndenge tata Simon Kimbangu alobaka ete lingomba ekotikala moko munoko moko pe bokonzi moko tozali kokende kala te bokomona ba événement oyo elingi kosalama na kati na mokili na biso to na kati na église kimbangise ya solo tokonoka lokola mbula te tozalaki ete le 13 décembre tomonaki ete bapesaki yo ba trophée et sepelisaki biso ba tozalaki wana vraiment impression oyo ezalaki nini trophée wana directeur de biso akoyede biso apesi bino merci pamba te trophée panafricain ngai soki naozobela panafricain ezali te bayimi mboka mosusu olongola mosusu mbuta Kadhafi soki babomaki ye epai ya Sarkozy na baimpérialiste epase alingaki batia banque panafricain balingi solo te kasi ntango bapesi trophée magistral prix magistral etake meilleur artiste africain et meilleur culturel artiste peut-être na okeli y a pas de souci mais naza penga mo te poto tabela ba mettre nita tabela ba buda diaba to sali ba do belé ba tif Blaise Ngoy ba professeur ebele ba ya Fedi Wenaki ba ya Gilles ba mettre ba riba out a di ma fait des mémoire ba di malo et tout na kabona ba so meilleur culturel les angate za boussole mambo tu na lobia wana ma ele te ma ele wapi et le côté na ko pas boussole sa divinité yé ne muto enseigner ngai makambo na mulimo na musuni 6 mois et pas ya papa zako kokende ko apprendre le kimbangisme mais un langage diplomatique lelo yo considère déjà ça manazana marine fondation tech diplomate ministre éducation et artistique naza lokola ambassadeur itinérant ya droit de l'homme à vie sikoyo na ko participer implice na Congo libanda mais na kenda ko zongo soki tata ala kisenga lolenge mokonzala te na biso bato voilà na belia qui amé pas la bino ba Congo bino bato tout bo soutenir ngai na tango apasi mikakatano ba mauvais témoignage biloko ebele nde le 13 wana ndenge ozomona ezalaki na bakonzi bike bakonzi ya mboka wa biso baconseiller madame Catherine azali représentante ya Wallonie Bruxelles awa na Kinshasa asili culture soko ki ba belge bazoloba culture kosaka na moto wana te aleki même ambassadeur na titre diplomatique abeti maboko témoignage ne ezali na l'obité centenaire mama ya talo ali mama muni kimpa vita incarné tokoki kolobela Afrique te sans totombola maman parce que maman azali cœur yemta boti biso c'est ça le kimbangisme en fait nde yo zoma ki merci abino bozala ki wana media ebele la kisi bolingo mosalo to osala bino totombola ki ekekona bino to klasaki tableau ti to sukisaki lolenge moko pe la diva de la prince azalaki wana maman na biso okomona tango akopozo motuna bon mondele moko atulinga maman azali congolaise to oteki mikili ero tunabite ezali kaka aspect physique na batanga na Congo awa zabane awa voilà un peu si kasi tango tozwi yango nde topusanaki na tata ya mokonzi kopesa ye yango kolakisa ye camionnette mbola ndeko nanga le descendant mon poto alobaki boye papa Kimbangu esi biso boye bolemba te bopanza sango nanga mokili mobimba nabeteli bino maboko nazongiseli yo yango
na kanisa ki pasinga ba prix mingi na zuma na zone Afrique du Sud biloko ebele na ya nango etikala kuna mais kaka ya liboso ni na moni tata zongiseli ngai na zongiseli na moni kiza mokumba ya moni biso butu moi to ko panza sawa c'est que tango ekoki moindo akomi mondele ko moindo na poso te to na Mélanie go changer te ndenge Michael Jackson o salere tika eza makanisi ni to bongo la ndika popola to yo katata oya lingi pona biso toza basunki toza basusu bazali basanto mais neti ngambo na mikokite yango ntango nyonso tobelema epa papa abongola biso lokola nzika akopola na mawa na ye na bolingo nde toza kopusana ata kombo ya ye ya pamba tokotanga normalement ata kombo ya buso tokotanga te parce que tokoki te tokoloba mwa moke kokabola na bandeko na oyo bakolanda voilà mpe oyo ezalaki na mwasi ya talo. Merci matondi mini maman Blandine wazonga so na français maman moso wazo beta flit vraiment en tout cas bandeko nyonso na français héritage du Saint-Esprit vraiment to peshio mbote mingi ya solo papa to konoka lokola mbula te to komi na biso na suka okoyi koloba likambo nini na bandeko o bazali kolanda biso boussole à divinité. Voilà l'ulendo bolukaka o kenge gosi na sekite na saposite ye. Moto aza na épidémie, moto ana makwanza, moto akotambola te, moboso no bato baso. Yaka kamba totala molongo bato ekopesa ye mbote. 4 heures aza na kiti nano na mona te, ngana beta ko umela ngana kamba 11 jours. Toto ko sala musala résidence. Au sala fontaine et puis pour ça résidence quand il va dans la tribune na zo ben somi parce que na kokate ko la muka chaque 4 heures na katana mais ndenge nini ye ruta kala zo ka honneur tongo po nano na yoka to honneur te po abelaki o so za ba image wana TV za radio te tindela na kabelo ba rêve tout boussole divinité papa ki mbango alobaki boye ba papa mokolo boya ba ko banda ko matali ko zo politique na le bandité moko ba politique ya biso ba ko moza politique ya kimbango muto yiba esute prison ne kauka kulu na ozade ne omuni ba bobi muto eza boza mo scientifique ye asali mandombe kimbango yango ba sava baze belé na okamba ba to ba contacter nga ba sava mo kili mobimba OK ba bana tata kimbango baza na France mbote boyebi bobo ya kinatanga ba Congo boza na Belgique mbote boza na États-Unis mbote misu ba koya na libino déjà le 19 bwana mabele na musique et tout sika na nazali mokonzi piano na monde ya reilema mbote na mona tata kimbango muta manwa ko mbote na mona tata kimbango muta lutumba mbota na mona tata kimbango muta rocheo le monde so pas mo bazana nga ba koko na ngai batomboli lokumu azali lokumu kongo balobi ke mukoleko ya tozo relève kasi tata kimbango ye wana Yesu kolingo na nzambe wapi yolingo tangika ka Jean Thomas 300 ans après Jésus-Christ ba tu découvrir ba manuscrit ya otoko kende na session monene ko sala na mokilezi pito pona ko kende ko tanga l'écriture wana ya contradiction o ebimi kasi tata kimbango ba komo kanga moyibi fe na chité bongo awa moto mosute boussole toyo kilaye to landa ye ba politiciens africains to tika tembe soli kanyaka luka kanyaka sala commerce tika boussole yende mutu akotambusa biso quand je dis boussole mokonzi ya bule tata kimbango kianga mokonzi ya bule aka moko na mokili kanyaka te bavotaka ye te ya ni précision mutu moko atunaki nga biso toyebi pape basalaka élection selon bacardinaux nde baopesa bavote pape na eyambaki mbangiste bavotaka mokonzi te mokonzi eutaka na coïncidence te mokonzi esalama yala mokonzi mvoila lulendo guide eutaka na moto na spiritualité nde lokola ezali lingomba selon mabongisi nde na yango ngeza église d'état uta 60 nde esengi etravaille na l'état omoni nde sikoyo bobengi son éminence et représentant légal sinatine eza ko engager l'église kimbangisi na mokili mobimba aza garant ndomoni l'état tiela ye tous les services pour bakengela biso même ba congolais toyebi no mutu ya na ye malamu te tala bato bautaka libanda eza touriste te e ali place esimbi bwanya bosomi ya kita ya toki pese byango ba biso.
Matondi mingi papa mpangi konde na Paris oyoki artiste ndenge alobi likambo ya tata Simon Kimbangu ya solo tokonoka lokola mbula te tokomi na biso na suka vraiment nazalaki ngai moko te nazalaki na équipe technique esalisaki ngai na nsima ya caméra nazalaki na mwana mboka ingénieur Graciano Masamba Soda ya makase na réalisation nazalaki na mwana mboka ingénieur Roli Tulenge Vemirse coordination ya Yemoko Dete Landry Kingelezi mwana ya Amama Nyese Tulenge soki tata Nzambe abateli biso tomonani mbala ya sima busol kaka nde yende bye bye na moto alofundu pe olobi azali na Yesu na moto moyibi pe olobi azali na Yesu na moto aegobo pe olobi azali na Yesu Hello guys, can you go to subscribe on Landry Kingelez's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bino isolomo gango beza nakuta nina shende moko elekiba shende nyoso namona na YouTube émission ya bien bagago ya bien ba théâtre ya bien nyonso ya malamu oyo papa koki kotala na bana eza wapyo tunanga na yebisa yo shenango eza ya nanyo tunanga na sosolisa yo masolwango eza ya nanyo chez Landry Kingelezio chez Landry Kingelezio makambo ya solo eza awaye chez Landry Kingelezio makanga ya solo eza awaye chez Landry Kingelezio masolo ya solo kuna te chez Landry Kingelezio abonnez-vous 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 massivement abonnez-vous abonnez-vous kobosana te chez Landry Kingelezio abonnez-vous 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 mwana mama Nyese Tulenge nyange ya Clovis ya Brunelle ya Annabelle ya Gladys le Alfred le Kanene le Kakage no kwa Kevin no kwa Kesia no kwa Armel Papa Gradie, Papa Paraclet, Papa Banebele. Le pot de Maman Gilva Kingelez.